Ba relation mutu banda kolinga mwa oyeba ye. Deuxième niveau, niveau ya bakonzi. Mokonzi oyo ozokozala liboso ya bato esengelaki koyeba peuple wana ozozala mokonzi nini Nzambe aloba na peuple wana e nini eleka na kati ya peuple wana mabele oyo oko mokonzi nini Nzambe aloba na mabele wana place nde tokomi na baproblème Partout ba prophetie lekomi lelo ezalaki te na leta. Okoti na banasusu komona mindele bato mwindu ba pays mosusu babele ba Cote d'Ivoire e ba mindele toujours Nzambe na RDC. Ye moko papa azoloba Nzambe na RDC. Nzambe na RDC. Ye moko Israel, Nzambe asali retour na Israel. Nzambe apesi ba signe ezolakisa ke Israel na RDC comme eloko me bakonzi bazokozwa bokonzi na RDC biloko wana bazotyaka na motu te. Mon frère, ezala meme malade ekoteli yo meme pasi ekotolaka te ndako fo kotunaka soki ozobela malade ekoteli yo eza malade mosusu fele pa okende hôpital mingi bakenda hôpital bakekufa mpo ni mwa otuna nzambe malade ozobelela oza malade hôpital te Mais akozwa meme directement okimba hôpital na ndako osala grave te na hôpital osali nini oyo docteur ayambi aza demo infirme ayambi aza demo place okei demo mobimba kontra place ta bazwaka biso makila wana eleka directement na labo mingi tokufi kozanga kotuna nzambe likambo kotuna nzambe ebomisi biso obali mwasi otuni nzambe Okomi na kati ya nzela madame ko ah, mwasi ya kitoko nalinga mwasi ya mokuse nalinga mwasi ya boye nga namoni nimero na yango eza bien naoleka nzambe aponi mwasi ya mokuse aponi mwasi ya molai shwaka ezalaki ya yo ezalaki ya shwaka te me mokolo kobala mwasi ya molai no nga nimero yango te nanga efele nabala mwasi ya mokuse mpo nimero eza mwasi ya mokuse okoti na reve mwasi wana aza kozondenge soki po niveau ya mwasi oyo otya Mwasi mabe azalaka te, mwasi kitoko ezalaka te. Oyo boza bakolo bomona makambo soki omona mwana mwasi nde ezali mais ye azoba liboso plus que yo kutu ozotia propre nini confusion yo ozomona mwasi kitoko yo ozokala nsima mwana mwasi ozomonaka ye te mais ye nde ozokende liboso ifo mwasi mabe mais nimero ya moto Mon frère, soki otuni lelo mwasi nzambe biso mwasi aza mwasi na yo quelque que soit complication okokufa na mwasi wana mpona likambo oyo na koyo kobanda korapelaka nzambe me ebele tokomi na problème tobala choix na biso totunaki nzambe te biso komplike biso ese komplike biso likambo kotuna Partout mindele rdc nzambe nzambe aza na rdc prophetie partout na rdc mais bakonzi baza na rdc biloko na mitu na bango eza te mais nzoka nde nzambe ntango aza na kati ya pays na ntango bozo comprendre te papa mama okozala mokonzi olongo mosu alongoli meme problème mokonzi olongo mosu alongoli meme problème nini ezosala bango guerre ozo ya makasi nzambe azolinga botuna esi ya problème ekwei guerre ekoti 2020 2020 guerre ekoti mais avant akende kokunda ake kokunda na nzambe tosala nini mpona nzambe yebisaka bango no guerre oyo eza bino te guerre eza ngai nzambe josaphat asepelaki po te nzambe alobi josaphat asepeli okobanda presque na verset 15 ou 16 banguna bese banguna bakoti biso baza na baarme makasi tokolonga bango te nini tosala roi apesi pays na maboko ya nzambe roi asangisi banganga nzambe Chapitre 20, verset 3. Josaphat abangi mpenza. azwi mokano ya kotuna Yawe. Ntango abangaki, azwi mokano ya kotuna Yawe travers ya baprofete. Po ete aza avantage, azalaki sire ke baprofete oyo baza nanga bakolobela nga, po ete baza baprofete ya Nzambe. Mpe atindi bato nyonso ya Yuda bamilalisa nzala. Profete Elise, bato yebisa bato nyonso bamilalisa nzala. Bato bayokaki bamilalisa nzala. Va Nzambe aloba carême epemo nini nini ezosala. Bongo bato ya Yuda bauti na bavile na bango nyonso baye kosangana na bato ya Jerusalem mpo na kobondela Yawe. Josafat atelemi na kati ya lisanga liboso ya lopango ya sika ya ndako ya Yawe mpe asambeli boye: Yawe, Nzambe ya bakoko na biso, yo moto ozali Nzambe ya likolo mpe mokonzi ya bikolo nyonso. Ozali na makasi mpe nguya, moto moko te akoki kotelema liboso na yo. Ntango ekolo na yo ya Israele ekomaka awa. Alobi na guerre ekomeli biso na problème eko roi ayebaki liboso ke moko te kotelema liboso ya Nzambe Israele, po ete roi liboso ndenge Nzambe aza na kati ya Israele. Nzambe ozosambela aza na kati ya Israele. Ntango tokosenga pays oyo ezali pays Nzambe otie siège me kasi biso bakonzi nyonso mokonzi moko te azondima ke Nzambe siège na RDC. Okay. Ntango ekolo na yo ya Israele ekomaka awa, yo Nzambe na biso, moto obotolaka bamboka oyo na bato bazali kovanda awa, opesa yango libela na bana moninga na yo Abraham. Bakoko na biso bafandaki na kati na yango mpe batongelaki yo ndako. Basambelaki boye, soki mpasi eyeli biso, ezala etumbu, bitumba, maladi mabe to nzala makasi, tokoya kotelema liboso na yo na ndako oyo, pamba te. Roi ayebi ke ndako osala alliance, ndako ndako ofandaka, soki bitumba soki bapasi tokoya na kati ya ndako, po ete Nzambe aza na kati ya ndako. Bayebaki ke Nzambe aza na kati ya Eglise, bayebi ke Nzambe akani aza na kati ya Israël. Est-ce que biso toyebi ke Nzambe aza na biso? Nyonso bazoba pape Jean Paul nde alobi namoni Nzambe na nord ya Angola. Eya de prophetie soko kote ba réseaux sociaux. Mais bakonzi na biso baboyi na bango kondimaka Nzambe aza na RDC, mais baboyi kosala ba recherche oyo tozwi kosala pays oyo nafandi siège ya Nzambe na RDC eza confession. Ntango bayoki directement vision batuni Nzambe te, direct bakende kaka catholique presque na mission presque na nkambo. Est ce que otuni Nzambe? Est ce que otuni Nzambe? Nzambe aza na RDC, mais siège ya Nzambe ezali wapi? Pamba te awa nde esika omilakisaka. Na kati ya mawa na biso, tokobelela yo. Bongo yo okoyokela biso mpe okobikisa biso. Sikoyo tala Baamonite, Bamoabite, Baedomite baye kobundisa biso. Bango bazali bato oyo olobaka na bakoko na biso baleka na bamboka na bango te. Tango babimaki na Egypte, bakoko na biso bakatisaki nzela mosusu mpe babomaki bango te. Kasi lelo bango baye kozongisa biso mabe, balingi kobengana biso na mboka oyo opesaka biso. Yawe Nzambe ya biso, pesa bango etumbu. Biso tozali na makasi te ya kobunda na ebele ya basoda oyo bazali liboso na biso, mpe toyebi te nini tokoki kosala. Yango wana totie. Roi alobi toyebi te nini tosala, basoda bakoteli biso, me bazalaki na baarme, me batiaki mitema na baarme na minduki te, kasi batiaki na motema na Nzambe. Yango wana totie mitema epai na yo. Bato nyonso ya Yuda na basi mpe bana na bango batelemaki liboso ya ndako ya Yawe. Na kati ya bato oyo basanganaki, Molimo ya Yawe akiteli Levite moko kombo Yaziel. Ntango basengi Molimo osali nini? Ekiti. Basengaki bamilalisaki na bakotaki bakareme me kuna bakoti bakareme kuna molimo ekiti meta reponse ya Nzambe travers ya basakoli inezoya. Ale mwana Zakaria koko ya Benaya, oyo azalaki mwana ya Eliezer, koko ya Matania mpe moto ya libota ya Asafu. Yaziel alobi, Bino nyonso bato ya Jerusalem mpe Yuda mobimba, na yo mokonzi Josafat, boyoka malamu. Yawe alobi na bino boye, Bobanga ebele ya basoda wana te, pamba te etumba yango ezali ya bino te, kasi ezali ya ngai Nzambe na bino. Lobi bokende kokuta na bango, bazali koyela nzela ya fleur, bokokuta bango na se ya bangomba na esika etala na esobe ya zelo ya Yeruele. Bino bokunda te, bobele bokende kuna, botelema mpe botala ndenge nakolongisa bino. Aleluya. Amen. Bokende bokumba minduki te, botika arme moko te, kasi bokende botala ndenge bakokufa bango moko na kosukisa. Me na ntango bazakende soki kote na chapitre suka, batiaki nzembo, bazalaki na carême, batiaki nzembo na monoko bazoyemba koyemba loyembo wana ebebisi misala bango na bango na bango bango komi Rwanda kokungisa Uganda, Uganda kokungisa Rwanda, bango na bango guerre eza nini? Maintenant ko place baza ko ba richesse bayelaki bango, bango ba récupérer ba richesse wana moyen perte eza na kana bango po batunaki ya batunaki meme toke stade de martyr ndeko balongaki nzela ba carême balongaki nzela baza détermine. Lelo toza na problème, mais ta problème eza nini? Ntango tuni jako pays na biso, pays na biso epesaka lelo soki bato bazokufa plus na monde, cause ya bato bazokufa RDC, nani ayebisa bateka uranium? Mais soki otuni Nzambe, okoyeba te nani ayebisaki bateka uranium. Nani ayebisaki badevoile ba richesse oyo eza kati na bino? Ba richesse na bino nabomba yango mpo na bino, me nani atindi bango balakisa bisika richesse eza? Nini ekweli nani oyo esika 29 ezali 29 39 ezali 39 nini ezokwea? Système kolakisa ba richesse, système kolakisa biloko nini na pays yango ekweli nani? Isi Esaïe 39, tomane verset 1er. Meroba Baladan, mokonzi ya Babilone, mwana ya Baladan, ayoki ete Ezekiya azalaki na maladi mpe abiki. Bongo atindi bantoma bamemeli ye mokanda moko na makambo. Ezekiya ayambi bango mpe alakisi bango bisika nyonso abombelaka biloko na ye ya lokumu. Olandi eh? Toyambi président américain, toyambi roi ya Belgique, tolakisi ye biloko nyonso na pays. Biloko bolanda eza kosala Argent, or, mpe mafuta, mafuta ya solo kitoko. Alakisi bango mpe esika abombaka bibundeli na ye mpe biloko na ye nyonso. Azangisi kolakisa bango eloko moko te, ezala ndako na ye to na mboka na ye mobimba. Nsima na yango, profete Ezaya aye epai ya mokonzi Ezekiya mpe atuni ye. Nzambe atindi Ezayi, kende kotuna, kende kotuna nani apesi ye permission kodevoile secret ya pays, nani alobeli ye alakisa bisika nyonso na secret ya pays. Ezaya ye epai ya mokonzi Ezekiya mpe atuni ye, bato wana balobaki na yo nini? Yango kutu bango bautaki wapi? Ezekiya azongisi, Bawutaki mosika na Babilone. Bawuti mosika na Amerique, bawuti mosika na France, bawuti mosika na Belgique. Nani atindi osala revolution na bango? Bayaki kotala ngai. Problème ezoleka na biso na RDC. Nani atindi osala revolution? Mon frère, ntango bazokoma mpe bato toujours na est, toujours na est, nini bakende kosala kuna? Ezaya atuni lisusu, Bamonaki nini na ndako na yo? Ezekiel azongisi, Bamonaki biloko nyonso. Nazangisaki kolakisa bango ata eloko moko te na kati ya bomengo na ngai. Bongo Ezaya alobi na Ezekiel, Yoka makambo Yawe ya nguya nyonso alobi. Yoka makambo koyela yo ntango okoti na mokolo ezali biloko nyonso oyo ezali na ndako na yo. Eko, biloko nyonso bakonzi oyo bazalaki liboso na yo balukaki ekokende na Babilone. Alléluia. Amen. Biloko nyonso apenda bino kozala bato mosusu kotokomi jusqu'au barwanda bakodomine biso risque mo pays ya Rwanda ekole RDC na bapasteur baza na RDC na basala nzambe baza na RDC na bakonzi yango na baprofete baza nzinganzinga mokonzi mwa pays neti Rwanda biki nzambe apesi biso na maboko ya mwa pays moke. Est-ce que totuni nzambe? Est-ce que totuni? Est-ce que d'abord biso mpe bakonzi tozo kozwa bokonzi ya RDC, est-ce que tozoyeba ke nzambe si atetege RDC? Mon frère, na ntango tokoyebaka te ke nzambe si atetege RDC, échec total. Tala, soki tokombata kimia kozalaka te, po te nzambe tozoloba te bombe ebomana ni Japon ekuta tozosepela me bato bakufa biso ozalaki source nani ntango natuni po mokolo nzambe alobi ke tuna bakonzi na bino nani ayebisi bango bateka elano nani ayebisi bango bateka elano lakanda nzambe projet na kote mosusu me bino bozokende kote mosusu oyo inani ezosila olie mpe eya nini ezokontinue komatisa pasi esengeli totikala baarme esengeli tozala moko totuna po bango bazalaki na me bazalaki na volonté ntango bakenda kotuna kuna molimo ekitaki na motu azolobela bango Atuni nga nani ayebisaki bango bateka elongi na kanda? Epe nani ayebisi bango ayebisa bango babimisa richesse nyonso ya RDC? E pona nini ba permettre ba foncière bimisa ba RDC? E ba ba, ba nini? E pona nini bazotuna nga te Nzambe? Mais to bakotuna ndenge soki bayebi te ke yo bango moko ke Nzambe oza na RDC. Roi Akabe akoti na erreur. Azwi mokonzi aka koviele mabele ya nani ya ya Naboti. Me nzoka nde mabele ya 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 Naboti Nzambe apesaki ngo na libota na bango. Ezalaki ya moko Nzambe apesako libota badescendant basambelaki mingi, baza kosambela mingi. Ezalaki libota bilanga eza wana ezalaki ya libota na bango bakobota bango te. Mais roi akele Israël ake kosimba n'importe bisimba simba. Problème ekoti. Esengelaki oyeba ezala ngo na kati ya ndako na yo malade esilaka te nini esusa malade te mon frère meme ozobela meme ezopoko oyebaka biki malade esusa ape prophetie nini yo oza nango na malade oza malade omile prophetie nini yo oza nango est ce que tosi okimenza bokaoki progression eza te est ce que okimenza Ozo avance te, nyonso bloque sur president. Mon frère, pasi ekoya, bokanga ekoya, musala ekokufa, mais Nzambe alobi na yo. Oza na prophetie. Tanso musala ekufi, eza na bato mosusu musala ekufi, boseki ye mais aza na prophetie. Eza na bato mosusu mwana akufi me aza na prophetie. Eza na bato mosusu azobota te me ayebi ke un jour nakobotaka po ete aza na prophetie. Maintenant prophetie nini toza nango na pays? Nini tosala oyo bitumba ezosila te? Nini tosala mwa peleti ai eya kobundisa ele mwa pays moke? Bato wana baza na mayele mabe, baye kokosa Josue. Bato wana baza na mayele mabe, baye kokosa Josue, me basali plan balobi toloba ke toye na mission boye boye oke baspion baye na spion me kozanga bonzambe toteki pays Josue akoti na erreur bato na baye bakokosa Josue na ya kopesa Israel. Omoni totamboli, touti mosika, Nzambe atindi biso tosala alliance na yo. Mais Josue atuni Nzambe te. Oyo bato bazalaki kozingazinga, ntango Josue ayambi bango, apesi biloko na panzi, asali alliance kaka Nzambe abimeli Josue. Josue nani atindi? Est-ce que grand prophète Josue contre ye bato bakokosa? Josue asili motu, mais asali alliance kati na bato nde sokomona. Josué chapitre 9, verset 14 à 15. Baisraelite basali boyokani na bango, bakamati ndambo ya bilei oyo bamemaki mpe balie na bango esika moko, kasi batunaki Yawe te mpo na yango. Bongo Josue alaki bango ete akoboma bango te. Osula na katikati akona ebale oyo basapona balokaka nzingazinga, bazalaki bato bazalaki nzingazinga. Verset 9. Bango bazongisi: "Mokonzi, biso towuti na mboka moko ya mosika, toye awa mpo toyoki sango ya Yawe Nzambe na yo." Toyoki Bolandi barelation oli sabu nalingaka te, sabu nayoki sango boye boye. Mutu ayeli yo parole mabe, mutu ayeli yo parole aza nzingazinga famille na yo, aye akoti nsima famille na yo po ete ezelo nzela. Bato osala relation na moto, otuna te: "Ngai nalingaka motu oyo, est-ce otunaki Nzambe?" Mais mutu wana olinga ye nde famille bakota mpo na nsima nde bakokozela nzela. Awa Josue, grand prophète, akoti na erreur. Bato bauti nzinganzinga, bakokosa Josue ndenge faut todétruire bato oyo po tosala ya pote Nzambe na bango. Soki asala alliance na biso, alliance oyo okatraka susu te. Josue kwera motambo kozanga kotuna. Toye awa mpo toyoki sango ya Nzambe na yo. Toyoki makambo nyonso oyo asalaki na Egypte mpe ndenge asalaki bakonzi mibale ya Amorite oyo bazalaki na ngambo ya Jordan, mokonzi ya Bashan oyo azalaki kovanda na Astor. Bambuta mutu na biso mpe bato nyonso oyo bavandaka na mboka na biso balobi na biso: 'Bokamata bilei mpo na mobembo, bokende kokutana na bato yango mpe boloba na bango: Tozali basali na bino. Soki bolingi, bosala boyokani na biso. Botala mapa na biso: ntango tokamataki yango na mboka, mokolo tobandaki mobembo na biso, ezalaki nano moto. Me kasi sikoyo, tala ndenge ekauki kauki mpe ezali kopanzana-panzana yango moko. Yango totondisaki vino na baposo oyo ya nyama. Baposo ezalaki nano ya sika, kasi tala sikoyo epasuki pasuki nyonso. Bilamba na biso mpe basanda na biso ezalaki ya sika, kasi ekufi nyonso mpo na mobembo molai oyo tosali." Baisraelite basali boyokani na bango, bakamati ndambo ya bilei oyo bamemaki mpe balie na bango esika moko, kasi batunaki Yawe te mpo na yango. Bongo Josue alaki bango ete akoboma bango te, mpe bachef ya Israele bakatiselaki ete bakobatela boyokani yango. Nsima mikolo 3 ya kosala boyokani yango, Baisraelite bayoki ete bato yango bazali na bango mosika te, bavandaka pene pene na bango. Baisraelite basimbi nzela mpe na mokolo ya oyo ya misato bakomi na bavile oyo epai bato wana bavandaka, na Gabaon, Kefira, Berot na Kiabiti. Kasi babomaki bato wana te, pamba te bachef. Amen. Olandi makambo oyo eza na biso nyonso. Nga nalingi yo mpo nalingaka boye. Bon frère, motu oyo alingi kodétruire ya komata ku. Tala a Josue, grand prophète, bamatie ku bato oyo bazalaki mosika te, baza kozingazinga. Mais na ntango tokoyebisa, touti mosika, toza bandeko na Baisraele, totikalaki na nzela, toyei mpo tosala boyokani na yo, Josue. Josue: "Ah, c'est vrai, makambo ya biso eza kutu. Tala sapende, tala mapa ndenge komi." Or ke baza bato bazimeli. Nalingi ko mingi asala, osali, osali. Or ke mutu wana eye na mission. Relation mutu avant tobanda kolia na mutu, mon frère, sœur, tuna nano Nzambe. Avant olinga mutu wana relation makasi, ezala famille, ezala moto ya mon frère, tuna nano Nzambe. Awa Jesus oza kotuna Nzambe azindila libulu. Mais kuna liboso kolandi chapitre oyo, Nzambe ayebisi ye ndenge misala mpona alobaki soki osali alliance na bato okata so relation te, bato wana mpo bazala leo fo bana kotambola. Josue asimbi moto koboma bango te mposi osala alliance. Josue ayebisi asangisi bato tokoti na ye ebele tozwa tozwi bamaladi na bakamaradi. Okondo kolia na moto oyebi te. Bamosusu bazalaka awa. Azolia na mesa mopaya kotia. Oyeya kolia na ye mpe na maboko. Oyeya kolia fufu na maboko. Moto ozolia sale moko esika oyebi. Moto ozolia fufu sale moko na maboko esika oyebi. Moto ozolia na mesa obengi akota esika oyebi. Donc bino bokanisaka bamindele baza bazoba te. Avant tout moto fo batia na kiti libanda. Mundele ndenge aza moto ba science ayebi ebele po mundele ye asangisi kindoki na ba science, mais biso totambolaka na kindoki ya pamba, yango moyen kindoki biso ezala developpe. Mais batuno baza basangisa kindoki na ba science, bakomaka niveau mosusu. Joshua akoti na erreur, bato oyo bayokusa Nzambe alobi alliance osala mokolo moko tosala nini? Bato oyo babalokaki biso kolo Joshua asangisa kuta moto bato oyo bosurveillaka bango babima te na ville, babaloka biso koni chaque jour ebala kotoka biso maba mokolo bakoboya alliance osala ngo yango tokozwa nzela ya koboma. Mais mwa koboma ngo na temps oyo eza te mpo to mikotelaki na rere. Kolinga motu oyo oyebi te, kolinga mobali oyo oyebi te, mpo na kati ya nzela ozwi mobali, na kati ya nzela ozwi mwasi, eske oyebi mwasi ozolo kolinga? Eske otuni Nzambe? Mobali ozolo, eske otuni Nzambe? Moto ozosala relation te bo vraiment comme kolia place omoni mpe kolala te, eske otuni? Awa Josué grand prophète bamati, mon frère, bakoma to kuna quartier, bakoma to kuna famille, balobi te koboya bato, mais fo tozala culture ya kotuna. Awa Josué osala alliance comme yo obotili mwana mwasi, omwana na bapesi yo ndoto, omwana meta basambo ya mwana nana tina moto atinda kuna. Ntango osala kolinga mwasi oyo otunaki, ntango oyo kolinga mobali oyo otunaki, tala kobala kobota eza likambo ya liseki te, sœur et frère. Kobota eza likambo ya liseki. Pesa nzoto no mobali atuni yo, pesa bacondition mpe pesa eta otuna Nzambe po tozala sire, po mokolo kobebaka okoyebisaka Nzambe oyo opesaka ye mobali ko yo nde opesaka mwasi me na kati ya nzela mpo mobali azala mobali. Eske oza kosala nyonso kutre ntango aboti obala akomi kolela bana bana wana akoma kokopesa okani na kisi na osimba kosukana ondo nani ayebisi omwasi oprome eza na kati ya ndako, mwasi na mobali. Ntango prome ezokwela mwasi kobana kotindeka presque famille eza na basi mosusu bazalaka bazoba koyebisaka mobali ndenge noko lisusu azalaka ndoki, mama na biso aza ndoki, papa na biso aza ndoki. Maintenant ntango ozoyebisaka mobali biloko na be mwasi biloko na mokolo problème okoya kati na bino esika mobali okomani yo moko oyebisaka ngai ke yo moko oyebisaka ngai ke papa mama azalaka ndoki, papa azalaka ndoki, bien grand frère azalaka ndoki. Maintenant ntango pome kwe mobali osala baje ayebi ke croyance na yo ekozalaka na nokolo be grand frère na or ke problème eza na kata no or ke problème eza na yo eza na kata ndako trahison. Josué akoti na ye ezalaka mabe. Ape soki omoni mutu Likambo oyo nazwi biso soki omoni moto aleka kotanga likambo wana mingi, aza moto akondo. Soki omoni moto aleka komona bandumba, ye mpe aza. Soki omoni moto aleka komona bamiyibi, alobaka beswala miyibi kaka, aza na mona. Soki omoni moto na monoko akangama makambo kindoki kaka, akangama makambo komonaka bandoki, ye moko mpe aza na. Comment expliquer? Yo oza moto mono te okende omonaka bandoki. Oza pasteur te, oza mosakoli te, oza na molimo te, mais moto wana azalaka ndoki. Mama wana azalaka ndoki. Oyebeli ye ndenge ye nini? Basa bazo trompe vigilance otya esprit na moto wana. Ntango otya esprit na moto wana, ye akoti kati na yo. Ntango basali opasi esprit okende era quartier oyo yango eza quartier ya ya mabe. Okende mpe moto oza biso makambo ye nzoka nde asala yo pasi. Soki omoni moto ayeba ba biloko ya fo evite, eza na mayele. Tosalaka trahison biso moko, toteki bapays biso moko, toteki bafamille biso biso moko, toteki mabota na biso biso moko. Nzembo toyembaka kala, bumuzeki alambozalepeza yoso nzembo kimbangu oyembaka nzembo kangumunafirika walepeza biso umuzeti alamboza lepesa yose Mati de loble. Mati de loble mata. Kimbangu oyembaka ngo bakonzi bazozwa bokonzi na peye wana bayebi Nzambe te. Me nazokokisa elaka na ngai meme boye kosalemaka po ete mpe RDC ekoma belengani ya nani ya Nzambe. Ntango ozwa bokonzi, ntango ozozwa bokonzi, esengeli oyoka mabele oyo na ye nango eza esengeli eza na bakondition balobi kozosimba te. Oye awa no ngai nazokanga bakisi nani biso ono ngai nalingi kaka bakatange bakongo, nalingi bango po ngai nalingi bakongo bakatanga balingi. Est-ce oyebi pouvoir ezali? Est-ce oyebi na kati RDC province Nzambe akatisi? Parfois province ozoboya kuna Nzambe atie nini? Tuna, tambola na baprovince oyo ayebi nini baloba na province oyo aede ngai, oyo nini baloba na province oyo aede ngai. Bakobima soki oza bolingo, bakobima bakoede province. Otala biso makambo province na biso, okoyeba ndenge otambwisa province wana. Ono province wana nazokomisa ngo kafe, naboma bango nyonso nakona kafe. Est-ce que otuni Nzambe? Okesimba bisika ono nazokanga baeglise nande biso okanga baeglise. Mon frère, na RDC oyo nalobaka, mokonzi nyonso otelemelaka baeglise, mokonzi mpe koumela te. Mokonzi nyonso oyo akotelemelaka baeglise, mokonzi oyo koumela. Yoka nsika obligation esalama ye Kabila asala bitila kotika kado catholique na protestant na nini, so quatre églises mibeko ete yokasi mpona ntina bakende mondi okotikeba mwana membre mokonzi ozokata me asali nini. Eza na makambo mosusu na pays keba kokende ngulu après oyo bato batanga nani. Soki bato basimbi pays, eza bato batanga nani ayebi? Soki bato basimba pays, bato batanga, esengelaki bokota baeglise na bozwaka service ya église, chaque église projet na bango yakoloka soki na église na projet. Kimbangu atanga te, Jésus atanga te, bapierre batanga te, batata bi baprophète nyonso batanga te. Sur 100 prophètes boko tokotanga Bible, 10 ka batanga. Ntabino akatelele ozopoze moto atanga ateso bato nani biso te paye o moto asimba atanga bato batanga. Toujours tokoti na ntango tokoti na tozo kosimba, mais ntango asali boye tozo kokanga baeglise osenge tokanga te mpe Nzambe asekuli biso. Tozo kosimba bisika osengeli kosimba. Totunaka Nzambe na nyonso. Mobali okobala, tuna Nzambe. Mwasi okobotela tuna Nzambe. Omona mwasi kitoko tela nzela mofu. Baposa ekosola erreur te. Moto akana kokokisaka Nzambe na ekano te. Nga soki posa etelefona sala na kanisi. Mon frère, moto moto mpe kotio na ba maîtrise nzoto. Soki omona ezalaka moto moko sengela yango mpe okoti ko na rêve. Ndenge akomi na moto nyonso te ndenge akomi mwasi. Moto nyonso na mpe akomi mpe mo okoti na yokani esuka Nzambe asuka na sansi esuka. Merci papa, totondi yo, tokumisi monene na yo mpo tozali Nzambe. Merci na bilei opesi biso na lelo papa, merci. Tika ozwa lokumu, ozwa nkembo. Nkolo, lisungi tosengi epai na yo. Olimbisa biso papa na baerreur nyonso tokota na likolo na yo. Nkolo, limbisa biso, limbisa biso, limbisa biso. Okanisela biso papa, pesa biso bososoli, pesa biso bososoli po biso tosengi mawa na yo, pesa mawa na makasi ya mboka oyo. Opesa biso toyoka, opesa bolingo papa, tosengi na mboka oyo. Papa, salisa biso, sunga biso, makila eza kosopa na kutu oyo. Nkolo, sunga biso, yokela biso mawa, otala biso na miso ya mawa papa, opesa kimia na kati ya